Bandeko ba bolingo, kaka ndenge Papa Roger awuti koloba, bandeko, ebongi ete tosala keba. Tosala keba, tosala attention mpo ete soki tozali kosala keba te, biso moko tokomona ndenge nini to bino moko bokomona ndenge nini makambo ekoyinda kala te. Ndeko, bokeba, bokeba, bokeba mpo ete mikolo oyo, système ya mikolo oyo mpo na ba Congolais eza lipapu. Ndeko, soki olingi ozwa lipapu te, tika ba système oyo, ndeko, mpo ete mokolo ekozala ete babloquer yo ndenge ndeko mwasi oyo, ndeko oyo auti kobenga biso mpo na koloba mpo na histoire ya ndeko mwasi, ndeko na ye ya mwasi oyo bauti kokanga ye, azali na parmi ya lot ya 60 personnes. Mpe ekoma ete ntango bakangi yo kuna, okoma koloba: "Eh, soki nayokaki ntango bato ya Radio Zumel 1000 balobaki." Ndeko, mikolo oyo keba, keba, keba. Bakosa yo te. Mwa papier moko bakotekela yo: "Kende, pesa avocat oyo, avocat akotisa eloko." Eza te. Bango kutu baza kolinga kutu badiminuer nombre ya Bakongole, batindikatindika bango mpo bamoni ete Bakongole bazoya koya kotiela bato badésordre. Keba, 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 ndeko, zala mayele, ezala mayele, ezala mayele, mpo ete bato mingi bozali kobebisa bambongo oyo: "Nasomba carte, nasomba papier boye, mpo ete papier boye kopesanga boye." Ndeko, ozali kosala erreur. Erreur ozali kosala, ndeko, okoregretter yango mokolo ete oyo komona ete bazali kobimisa yo, avion etelemi boye mpo bakende kokotisa yo nde: "Soki nayokaki." Bakongole ebele awa na Poto nde balingi koyebisa Bakongole bavérité te, bazali kokosa bango kaka: "Bolanda bato wana te." Wana nyonso tu mpo nini? Mpo ete baluka moyen ya kotekela bino bacarte na bango, ya kokosakosa bino, bango bazwaka bambongo bazali koencaisser. Balingi kosala misala te ya na Poto. Eloko etikali kaka ya kotekela Bakongole bacarte, ya koyelaka bango bahistoire ya lokuta. Baya na histoire ya bafemme violées mabe, bato baza kopesa bacotisation, baza kozwa bambongo, bazali koempocher yango. Jamais mokolo moko tomoni ete basi balobi ete: "Tosalaki boye mpona bafemme violées." Mais bambongo na bango bazali kolia na nkombo ya bafemme violées. Est-ce wana eza bamalchance te? Yango na bapeuple congolais, toyebisi bino ete bokeba, bokeba, bokeba. Mikolo oyo, soki bazwi yo, oza kaka na libabe. Ndeko, omoni kini oyo balobaka ete lipapu ya propre na yango, il faut koéviter. Ndeko, bokanisa te ke ndenge bozali kobima: "Tokende komarcher." Bandeko, bamarche mosusu ko ekoki kotourner yo mpe okomi koregretter. Ndeko, obimaki, okei marche, marche yango okei kuna etourner mal, bakangi yo. Yo okanisi ete ndenge bakangi nga, bakotika nga. Makambo yango mpe etourner mal, ekomi ete okomi na programme ya bato oyo baza kozonga Kini. Bandeko, tala kaka, yo bimaki na ndako, olobi koke marche, après oyebi kokozonga mpo osala so mwa makambo moko na ndako, okei kokende nyonso tu yango na libela mpe okomi kose retrouver na Kini. Ndeko, oyebi ndenge epesaka émotion, oyebi ndenge motema ebetaka, surtout soki omoni porte avion boye. Bandeko, ndeko, nakoyebisa yo, omoni ntango tozalaka na Kinshasa, tobandaki koyoka elengi ete moto amata avion mpo ya Poto. Mais sikoyo, ndenge toyinaka nkombo ya avion, soki oza na mokanda te, ndeko, soki bayebisi yo nkombo avion, okolinga kutu koyoka yango te. Soki ozwi mokanda, oyebi ke nakosomba ticket na ngai, nake na Kongo. Mais soki oza na mokanda te, moto aloba ete: "Ndeko, avion." Balingaka, bato baza na mikanda te balingaka kutu koyoka lisolo ya avion te, lisolo ya avion, surtout soki obandi kaka kobeta: "Oh non, avion moko bo bakorefouler boye." Wana motema eza kobabila. Bandeko, yango wana toza koyebisa bino: bokeba, bokeba, bokeba. Bokotisa bandeko na bino na kati na bamasolo ezanga ntina te. Boyeba ete mikolo oyo bato ya baparti politique baza kolia bato bambongo, mais baza koyeba te ke kote masolo ya mikanda, bakangi déjà robinet, mais balingi koyebisa bino te. Omoni mabe ya Bakongole, omoni mabe ya Bakongole, ezali mpasi mpe mawa, ezali mpasi mpe mawa. Mais bayebi yango bien ke histoire ya Bakongole, masolo eza carré. Mikolo mokanda ya mpo na Bakongole mobulu, mais bato oyo baza na banationalité, komona Bafrançais, banini, bango baza kosala makelele. Yo moto oza na mokanda te, mokanda ya kododoka, ale yo wana oza mpe kolanda bango, oza koyeba: "Zwa ye, boma ye, zwa ye, boma ye." Oza koyoka elengi ntango mbila koloba ete: "Bon, sikoyo ale." Nakotisa esprit sikoyo controle ya mikanda me ndeko okomona mboka mikolo oyo babelge bazosakana te, baza na kanda na ndenge boyaka liboso ya kamera eh, li Michel boye eh, boza kofingaka baministre ya Belgique. Mais ndeko oyebi ko boyebaka yango eh. Liberté oyo bapesi biso na poto tokomisa yango libertinage te, sino te ezali mpasi mpe mawa. Ndeko mikolo oyo keba na lipapu, keba na lipapu, mpo ete soki ozali en ordre te ndeko okozwa lipapu mpo okiti na kino oza kocomprendre te, mpe okomi koloba ete eh, radio moko boye, radio Zumel 1000 babandaka koloba nayokaka te, tala nga lelo na mavula. Ndeko bakitisa yo na Kinshasa ko okomona ata 10 euro na poche te. Ndeko bandela sikoyo vie ya zero, oyebi ndenge ezalaka, et surtout soki osala rien na Kine. Bandeko wana okomi nanu kokangama na ndako mikolo wana oza kobanga kobima, mpo oyebi ete ah, lokola naza parisien refoulé, nalingi teke bato baya koyeba ete barefoulé nga, sino ntango nakokata na elaa mobulu. Okomi koyebisa bandeko na obolukela nga mbongo, olikomi kolinga nini ozwa mwa mbongo yango okota kote ya Angola, mpo ete kuna na Kongo ozokoka te. Bandeko vanda na okimia, mwa miliki na omelaka awa, mwa fufu na oliaka awa, vanda kimia, tika kotumolaka bato. O bakonzi ya mboka oyo esika ovandi okomi kofinga bango na bamanifestation, o Louis Michel boye, o boye boye. Ndeko ekoki kotunele yo mpe mabe. Omoni mboka lipapu mpenza ozwi ko batindiki yo mikolo oyo avion ekomi bololo mpo na bato oyo bazali na badok te. Ndeko kolingaka te otumolaka bato to bakonzi ya mboka esika babombi yo tanke oza nanu en ordre te. Yango mpona bino bato oyo bozali koyeba nanu danger yango te, botala bino na moko na babilili ndenge nini bato oyo barefulaka, ndenge makambo yango ezalaka. Botala kaka bino moko ndenge na babilili bozali komona, botala ndenge bamosusu bazali kozwa bango lokola bantaba bakangi na basinga, komona bakokotisa bango na avion. Botala kaka bino moko boza komona refoulement eza mabe. Ndeko oyo oza kosala nanu makelele mpo oza na poto, me bazwa yo babwaka yo na Kini ndeko, na bamoi wana ntango ekobeta yo ndeko wana nde okomi sikoyo kokanisa sikoyo eloko eza kokosa bino eh, bakombata bazali me bato yango mpe bazalaka soki esi eyindeli bato bamonanaka mpe te. Ndeko vanda na yo na poto ke babwaka yo na Kini. Soki babwaki yo na Kini eh, sa mokanda osala mpe rien na Kini, sikoyo oke kuna na bamoi ya Kini. Bandeko wana yo moko ozomona ko mokili ko ondire mapata ekiteli yo likolo ya mapeka. Bandeko nakosenga na bino bolandaka loyenge ya bato mosusu te. Misusu baza deja bafrançais, babelge, baza na bamikanda na bango, baza komema bino kaka ngulu ngulu, bino mpe boza kolanda. Yo moto oza na mokanda ya kododoka, keba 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 ndeko. Nabanzi ete oyo tozalaki na yango yango wana, bozala mayele, bokeba bokeba bokeba, mpo ete mokili oyo bato mosusu bazalaka na aza na mokanda na ye me aza kolinga kotia bato mosusu na kati na piège mpo ete batombe na piège. Après nsima ye moto ya liboso akobanda koseka ye, kasi nani ayebisaki bango bakende komarche bango moko? Me ye ayebi ete ye nde moto abandaki kotia moto, me sikoyo asepeli mpo ete bakangi baninga, baninga bazwi lipapu bazo kokende mboka. Ndeko na minute okeba na lipapu, lipapu eloko mabe, surtout na bamoma ya boye. Keba na lipapu, e surtout soki osalaka rien na Kini. Ndeko keba na lipapu, keba na lipapu, moma mabe. Bokeba na kolandaka bato ngulungulu. Bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango nini oyo tobombeli bino ya radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.